Voilà, cher internet, cher ami, ngai ndeko na bino Theresa naye ko denoncer bato mabe oyo bakomi ko poursuivre ngai na nzela na ngai nazotambola. Baye kolanda ngai lobi chance nakendaki kolanda makambo ya mwana na parquet oyo nafundaki moyibi oyo a escroquer nga mbongo ya voyage. Nazalaki na répétition te, tozalaki na rendez-vous lobi na procureur. Tokendaki kokutana nde mpona makambo ya moyibi oyo mwana ayibaki, moyibi ayibaki biso mbongo, escroquer biso. Bato mabe bayaki place na ngai na répétaka na bana. Première fois moto yango amati, abandi kofilmer. Chef na ngai amoni ye, atuni: "O papa, ozofilmer biso mpona nini?" "Oyo te, naofilmer bino te, nazoluka sala esika ya korépéter." Chef abi: "Boso ozoluka esika ya korépéter, oye okutani na gérant ya place oyo, aopesi place ya korépéter." Moment moko boye, chef na ngai adéplaçaki, on dirait akitaki na se mpo baza na ntango bazwaka repos, moto alingi amela mai, moto alingi asala boye. Du coup, ntango chef azomata, amoni Gelor Kimbimbi, cameraman ya famille wana de l'autre côté, baleki na ye, bakei côté ya toilette na biso ya salle oyo torépétaka. Abi mama bawumelaki kuna na kati. Vraiment, biloko baza kosala nayebi te, mais nayebi Kimbimbi très bien, nayebi. En tout cas, naye kodénoncer na bato ya mabe oyo bakomi kopoursuivre nga na banzela nalekaka. Soki boza na besoin kofunda nga, botindela nga convocation, avocat na nga okende kosamba. Ngai mpe naza na bamakambo na bino, bino mpe boza na oyo ya nga, toke tosambi biso nyonso ensemble. Botindela nga bato te, naye kodénoncer na bato ya mabe. Soki nazwi problème na nzela na ngai, mpo namoni déjà mutu oyo ayaki wana, nayebi place awuti. Namoni déjà mutu oyo ayaki wana, nayebi place awuti. Donc soki lelo nazwi problème, boyebi déjà nkombo natangi, awuti place nini. Voilà, yango nayaki kodénoncer na bato oyo baosala bato mabe. Lelo nalobi, omonanga bakidnapper nga, mpo eza eloko wana bokomosala, ekomi lokolo ya enlèvement. Bolingi boenlever nga, boya na convocation na bino, ngai mpe na oya na oporter mpe plainte côté na nga. Nde namoni ke ekomi boye, tokende ngo kaka, bino boporter nga plainte, nga mpe naporter bino plainte, parce que mafinga ebele ezali na chaîne na bino oyo bozokoma ya famille na bino wana. Bazofinga nga kuna na kati ya chaîne wana. Nga lokola nafingaki bino, bino mpe bofinga ngai, bino bobema bapreuve na bino, nga mpe esi na enregistrer bamafinga wana nyonso, naza nango. Un fois c'est tout, nazosala video na ngai na kopanza yango na bachaîne nyonso ya YouTube, bato nyonso bamona. Nakomi, bakomi kolanda ngai na bato nayebi te. Nakomi otambola likenge parce que baopoursuivre nga. Naza na bana na ngai, na bakoko na ngai oyo nazwaka charge na ndako, bato nafutaka. Bino bowana bamillion na bino oyo bofutaka monde entier, bafingelaka bino bato, ngai naza nango te. Yango lelo na dénonce, na dénonce na bato mabe oyo bino botindela nga. Ntango natangi déjà nkombo ya Gelor, boyebi mpasi Gelor awutaki, awuti na site nini, asalaka place nini. Voilà, yango naye kodénoncer yango. Naosala mpe bavideo, naokabola yango na bachaîne YouTube nyonso, batia yango, baposter yango, bacomprendre. Bato bakomi kolanda nga na nsima mpo baenlever nga. Lelo so bakidnapper nga, bana nga bamoni ngai te. Lelo so bakidnapper ngai, bamoni nga na bungi, bayebake moto un tel nde moto atindi bato baenlever nga, parce que nkombo natangi, bayebi chaîne nini awuti. Merci beaucoup. Lokola lelo nazalaki na émission na chaîne ya nani, ya Emmanuel Macron, yango moni nasali awa lelo. So naosala kaka awa, nazotinda yango na bachaîne nyonso différente mpo na baposter yango. Merci beaucoup.